sur Jésus-Christ, ma combat na Yesu, ma honneur sur ma téléma, na ma porte, ma honneur sur ma téléma, na ma porte, pour la compagne la gai, ma peki sangai, na bima, le corps à ma fana qui, na lilita à Yesu, ma combat na Yesu, ma kenemosika, na zopengana, na combat na Yesu, na combat na Yesu, ma gardien ma prisonnier, ma gardien ma prisonnier, ma kenemosika, ma kenemosika. Mekenemosika, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Nalikambo etali maladi na bandako na biso. Nalikambo etali maladi na banzoto na biso. Eza na mutute akela yo. Même papa ou ya boti yo, même mama ou ya boti yo, mutute akela yo. Oya keli yo azana lola. Oya peso pema na bomo ya zana lola. Ozo pesa ordre. Na maladi nyonso ebunga kinzela ikoti na nzoto na yo. Yebisa yango ke nzoto eza temple du Saint-Esprit. Yo okoti, obloke boy, okangi boy, ofani na ndako oyo, eza ya yote bima, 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 bima. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je prends autorité contre tout esprit de maladie. Na bzunguya, l'ukole en force nyonso. Ya maladi, oye kote la mpoto la ngay. Oye zote roje tchoto la ngay. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na zope sa mitido. Moli monyo so maladi. Oye ya ki kombebi sa. Tchoto la ngay. Kwa afrije ngay. Je t'ordonne. Prends tes affaires et va-t'en. Prends tes affaires et va-t'en. Prends tes affaires et va-t'en. Imana tchoto la ngay. Tika li bota la ngay. Yo ozo nyokola. Bandeko la ngay. Ozo nyokola bana na nzambe. Na kombo na Yesu. Tozo peso mitindo. Molimo ya maladi. Molimo maladi. Molimo maladi. Ekene mosika. Ekene mosika. Ekene mosika. Ekene mosika. Ekene mosika. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Koba la pe kobota. Batemonyo so batelemeli yango. Pona bande konabiso, pona bana nabiso, libere moto, panza ba demowana, ba libere mabala, ba libere kobota ya bana nzambe to wondele na kombo na Yesu. Père éternel, nous prenons autorité contre les esprits de stérilité. Milimo nyonso ya bido, weza kobudisa kobota. Milimo nyonso ya bido, weza kana kobota. Na mabota ya bana nzambe, na kombo na Yesu. Quelles que soient les origines, nous donnons l'ordre maintenant. Esprit de stérilité, que cela provienne des esprits de mari ou de femme de nuit. Nous vous ordonnons, lâchez, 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 lâchez le corps, lâchez, lâchez les voix des enfants de Dieu. Le malima cosana kobota, dans un peu mitido, soit du sakanayo, le moana d'okobana tsame, tika ma mota, yamana na tsame, dans un peu mitido, bima, bima, bima. Lâche les feuilles des enfants de Dieu. Lâche les feuilles des enfants de Dieu. Quitte leur corps. Quitte leur vie. Au nom de Jésus-Christ. Pendant qu'on a besoin de le terrain de football, il y a bandokité. Nanda konangai. Na famille nangai. Ozana kindoki. Il faut bongo la motem. O bongo li motem a te okokangama. Zamba koyo ki se soni. Pas de décollage. Pas d'atterrissage. Baoba kenda kokota na biloko wana, ils ont seulement une seule voie. Kolanda pona lobiku na bango, kotubela pe kotika. Soko tubelite, pe otikite, olingyo bundisa bana ya nzambe, na famille ya Jiser, okokuta na mopanga. Telemela yango, pas de décollage, pas d'atterrissage na ndako na yo. Tozo kaka akses, na onyo, na onyo soko bengi bandoki. Na kombo na Yesu Kristo, na ndako sika biso tozali, na bisika tozofanda, na kombo na Yesu, pe de décollage, pe de terrissage, de sorcier, dans le nom de Jésus-Christ, pe de décollage, pe de terrissage, de sorcier, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, tozo pebisa. Misala na bango, oh bien sokoya, neki doki, asala, esikanga na zabika, asala, na ndako na ngai, asala, na libota na ngai, akutana na moto, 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 doki nyoso, magicien nyoso, oya koyameka,
Motte l'ensemble. Pas de décollage, pas d'atterrissage. Misère l'abandon. Et que ça est maté. Mais si que la sali. Non, comme on est sous ma sia. Motte, et pela la mandoko. Motte, et pela la mamota. Motte, et pela la mandoko. La combo na Yesu Christo. La combo na Yesu Christo. Motte a compoumbaté. Motte a consala, misère la sainte la tête. Tu ne te consala la tête. Magie a consala la tête. Tu sais consala la tête. La combo. Te pay na ye banda lelo baba ndo sale sengo na yo amen nanda ko ya yo eloko babengi molili o babengi temo o babengi kindoki o babengi satana ezali susu na isikate na kombo na Yesu amen mbakila ya Yesu Kristu e finika yo amen e finika libota na yo e finika biloko nzamba pesa yo e finika musala na yo e finika libala na yo e finika bana na yo e finika baboti na yo diference monana ya oya zali réellement libre Zambe ozali mwana na mutu te pona kokosa oyo lobi na biblia ezali solo ngonge koki okokisela yango bana na yo obalakisi yo botosi na kondi mabayaki na mpoko na lelo amen tikete benediction ya Nzambe ebila bino na komo.